faut sentir tangu la team ezoyemba na orchestre nini orchestre monsieur zana kombote vous comprenez tant bazo yemba orchestre na kombote tant kuna zana nini kuna orchestre za victime kuna orchestre carrière solo kuna zani vous comprenez donc vous sentez que wenge ezoyemba OK mwana wana nani oyo afingaka bato na lekaka na porte-parole orchestre wana azara chanteur tu as porte-parole ayemba ne mabe bon ni ya sabonga tanga na osala ngo te olobi na bisayo olobi na bisayo olobi na bisayo et puis on tourne na poto mon kauka bongo ndenge ni kauka we batane batamba pomade na mikete ba chaka taboy olobi obi kana regretter makasi sénateur so bloka bongo so kutanaki ndeti na café room to na Jenny na si bonga bo le kalibumu place wana simoka nga boma bino bongo vraiment bino mikolo bongo simoka nga boma bino bongo vraiment bino mikolo bongo simoka nga boma bino bongo vraiment bino mikolo bongo et puis boleki tala nde bokimi na plateau bobimi pena ya mbangu ya kokima boyoki soni ya tomona da kuna ba sesa misete bango ba ndoka babike non biso na uti poto na lati bilamba nini toni koko pa bi to eli makama koyemba makama bilamba ka kenda na musala cha donc obi ka meli pepe ma amo benaka yembi ngana za contre ngo bakotanga kombono batanga te poani batanga ngo ngana contre ngo po so total bien na bato bana kata liste na yo banda ko tina bango nanu bafinga bato so zi mwana na okay na banda ko finga bato ko manke bato ba respect grâce na yo batanga kombono te poani lelo ne batanga kombono te OK bana ozina nyo ozi denile sio soboya ozoboya tanga kombono lelo bango bande ko pesa ba prophétie ba boya bato boye yo nde danger boye na bo lelo ezake bango te bakotanga kombo na yo bango nde mbaba ni ba ngaso ezaka ngana zaka na yo banda kotinda nga so komi lelo bisinga kotanga kombo te na kotanga bango banga na ebisa vérité po nini ko banda likambo moni siko makambo komi ko beba na suko komi ko luka te bato wana bana liste eza bato ya zaina bango tala liste mo beno tanga moni ngane na zabu na ba journaliste belé lelo monaka nga to betini mission lelo avançons oui na ebike kalate na ozonga to beto no deuxième émission nga na batebe na betana mo be émission kanga vi wana pesa bato na mbongo ba yamba nga de souste c'est quoi le baboy omoni Mathieu Bonche ayamba ngati azwa la ba isa yo show ko yamba triche le boso ndako na ko chama makolote OK to yo kana idiot faboy mukento ngapenda donc la coste muko ntondolo première fils dossier première fils ye maman leki bandi ko lobela yango abandi ko pesela yango abandi ko salela yango makambo dernier première fils et comme makambo wana eza idéologie ni ya Weranson akomi ko yana présent na idéologie na sika tobiki na kompena ba massa musute bezana ni nongo sala ba ndengo ba sepela kata tena mama bato oyi ba massa ngami ba jalo azo pesa ba première fils parce que to mona sikoyo kala te so to taper ce qui a touré aux amoisiers tout repêché aux adultes tout le monde a raison bima c'est que voilà ce comme on dépend na yemo président na biso monter que ça désordre t'es dans le désordre était azo pe ça bana courage monter que ça ma belle le premier fils ngam na na 14 35 tata lo ba ngo na zoki na 15 37 25 c'est bon c'est désordre au moins que la costa là qui moi le la première fils elle la mousse sous et ça a bénéfice à Werat pour la costa ndo la soute il dit fallait le la première fils on est pesi sous bato comme luka luka de micro nenge nini ya ko lo babo na bo ça bien mais oui la costa va do luka soute oh ya solo wana on est sur vérité le roi de la forêt ngana ngalo baka l'aîné mais l'aîné c'est déjà première fils bon sikoyo il y a le biboy l'aîné de la famille mazana bana oyo ya utana bango libanda ayaka na bango ba faire rigola bazali donc bazaki déjà vous comprendre donc l'aime sous na ndenge ya maison mère bato bayaka déjà sénateur j'aime suivre pas cause liboso ozo ignorer kaka les premières fils ya muketo ngato ndenge ni non nazo ignorer te nazo bagande bato ba ke présent ça na ndenga des autres
Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Dans la poto, dans la perruque à Kitoko, na Belgique, na Paris, partout aux alliés, Vanessa Airwig. Trocha numéro on a la scène on a babonné de on a perruque on a bon ba sorte nion sur ba perruque à Kitoko ba coupe ya milai Vanessa Airwig azawana na prix moko abordable roso ma perruque na yo rocha robima chic robima ngebu. Bonsoir, bonjour, Bissekanos de Bozali, c'est moi Brown Cosmétique. J'ai eu beaucoup de messages, Bazutunanga au sol la canine pour atteindre à la uniforme. Donc, n'a pas like Sabino Oyo et à ma futa, on a mon salaka et telisaka, et à pour teint clair, bagam, différents et à caramel, métis, chocolat, pour na maintenir caca, ba crème yama beaucoup ezali, ba crème yaba lèvres rose ezali, donc, n'hésitez pas à contacter sur WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Bonjour, bonsoir partout dans le monde, très chers fidèles internautes. Bande Konyoso Oyo Sepelaka vraiment Kolanda Biso Naba émission Nabiso Nyonso Oyo le Kakanakati ya Exemple TV. Quant à moi, votre humble serviteur Orly Kanza, Mister Lovalova, autrement dit Avatar Mobutu, le garçon fraîcheur. Je vous dis vraiment merci. On a 50 000 abonnés Oyo Boza Awa. Donc merci Nabino Oyo Bolinga Penda ko liker, ko partager, ko partager ba émission Nabiso Nyonso vraiment et ça la bien. Merci na Kolonzambe Mutu apesi biso souffle de vie. O esali ke lelo to mona na Nabino to kutana lisusu. Na yebi ke bozali ebele vraiment bo continuer ko partager ba émission, bo continuer ko s'abonner et ça la biso bien. Merci à Deo Mafana Sima ya machine donc azosala musala ne tellement bien balbi mona mukena musala ya mikolo. Merci naye et merci encore au cordon Barezi Baza tonton, merci 3 fois tonton, donc merci Nayo et puis merci les journalistes, merci encore na maman Zoé Kumba ya Zoé, ya papa Brice Kumba nakati ya Paris wana na kata France, merci Nayo pour continuer vraiment à encourager les Kinayo donc et ça là vraiment bien et merci encore à maman Kofi Satou, la patronne donc la patronne plus que la patronne donc 3 fois la patronne Kofi Sato, merci Nayo et merci encore na Mena Mayuma Mena donc balobi merci Nayo parce que Yozawana toujours pembeni ya mama Kofi Sato ezo sala bien et merci encore na espace kitoko bopesi biso le panaché balobi le panaché eza na kati ya Kasavubu na avenue sport balobi oromona espace moko ya bien ezawana juste pembeni ya commune maison communale ezawana donc le panaché chez Mayu oya okolia okomela okolia elubu kitoko merci na bino nyonso oyo bozolanda biso. Quant à moi je dis encore merci vraiment na batu oyo nyonso ba pesa kabiso ba coup de pouce na kati ya chaîne oyo na moni bongo Yannick Chamba ya Bayanik donc merci na yo sponsor privé ya chaîne oyo Exemple TV et voilà aujourd'hui to solo là encore to betaka ka misolo masolo ndenge makambongo ezokende toza lelo na invité na biso na kolinga deyo afongola ngai donc to yamba invité na biso oyo toza na lelo babengi na kombo ya Adrisha donc balobi molobeli ya Wenge maison mère mena ngambu ya Angola oyo na pesi bonjour yangandeko papa na ngaboni kimeza vraiment na moni vraiment kimeza to uti ko leka ba année 2021 année le kineni 21 le kineni 2022 le kineni 2023 oto koti yango ndengeni wa grâce à Nzambe oto sambelaka donc abateli biso yebika 365 jours ezali panango bater qui banzele belé accident makambe belé surtout biso sala ba voyage milai Nzamba bateli yo ti omona na sika donc Nzambe pena protéger na libota vraiment na kotiango vraiment kitoko donc Nzamba bateli vraiment merci makambu yezo kende ndengeni to mona donc zo kende muke donc tozo bundaka tozana na vie tant que tozana na vie tozaka toujours na bitumba yo zaka no mingi na Angola ozasiko awa na kin déjà sali déjà combien de temps na so na comme les 20 au c'est que fona ko na sala
2 mois. 2 mois depuis déjà. qui makambo héritier Watanabe. Ok. Donc jusqu'à présent tout ça rara. Merci vraiment 2 mois déjà. 2 mois par rapport à 2 mois, vous avez constaté qu'il y a un nini makambo zo kende nini. Bon Kenya bana Kenya donc makambo ndenge zo kendele biso mo to zapi ba Kinois avato bima to kende bangola to zala kiawa. Donc to mesana de la vie malgré tout ba konzi bazo bunda. Mais makambo zo kende na encore normalité mais nabi que nzamba ko ngwa ko sala un jour mabele oyo ko yokamela. Merci vraiment mabele oyo ekoyo kamela. Papa na biso Adrisha na yebi ke bato belé ba Holanda yo ezana belé misu ba yebi eza première fois peut-être les kana chaîne na biso awa na kolinga yo moko penda o rappeler bango na ndenge ba yebeli yo peut-être un monsieur ezaka na yo moko ezaka na appellation no moko ndenge okendaka nango oyebisa bango po ba comprendre vraiment après to beta na biso ma solo to développer. Ouais, boyambi vraiment Adrisha sénateur la bouche autorisée de Weranson, les commandos brevetés de Weranson. OK. Donc biso to ba missile asuka donc soki mboge yindi. OK. To yeto panzi. Pour biso to mona na raté, biso to bomba maka. OK. So moni ke moi nungu ko moya na mboka po ba missile bima po kimie kota. Merci vraiment, merci tant po ba missile bima po kimie kota. So vous comprendre que to yambi Adrisha sénateur eza ke poto solo là parce que babi makambo l'air est grave makambo eza ya somo makambo eza ya somo balobi somo eza libana bazo bimisa ba disque bana bazo bimisa ba biloko mais balobi pe papa pe bazo tikate ba koko pe bazo tikate balobi lelo awa eza somo balobi kala mingi te morote sur terrain ningine bananu idée nanu ya kocha morote eza mouvement automona on a kata sport mais koyoka les rois de la forêt ko zwa idée ya ko pesa titre ya eza single eza to eza album eza single ko pesa ngo kombo morote idée wane uteno wapi yaza papa stratégie atana ba stratégie na to mona to fana ka boto ka bokibwisa mpipa. OK. To fana boto yoka solo la bien Teresa Miné. Vous comprenez yaza na ba titre na ya pe sara à la kelele. OK. Sous-sol. OK. Vous comprenez temps présent Mayasika do ba blo mo bongo yaza nango. OK. De soka PC loko na yozana sin moko boton to komona loko kobima. OK. To comprendre la signification nango bien tango single wana batu ba koyamba yango. Ya pesa ke loko pamba te soka lobie loko donc c'est que yozana signification nango. OK. Ouais. Merci yozana signification nango mais na batu ba s'attendre na nini na morote. Pour yoka idée loko la titre le rôle à morote donc bato on dirait ça bitumba on dirait batu bako bunda ba pote ko zala na kati batu ba s'attendre non na nini na morote non toi na posa touro pena mutu sora au moins morote tango akota na terrain donc mutu pena ko zala fa azana prise musu ya beta très bien ndeti na judo to yebi ke zana ba prise belé so biso to na morote est-ce que faut spécialité moko ya prise mo pas judo fois zala poso ke aye na morote kolala de fois Lukasko yo azana prise moko boyo ya kolongola morote pas ko tango prise musu olobi non bisa yo donc spécialité ya zana na pona na sport mutu mutazana prise net nga sala lich OK na prise nga zaka bras volé donc oya na oba minga ba façon mais so na zio na bras volé ko kene donc ko biso to na morote est-ce que yo mutu tikali so faut luka prise oyo kolongola morote donc na judo basala basasa ezali morote ba soki banini bobengaka sikoyo mutu ala sa spécialité na ye donc pour soko yeno kana nzela morote okoya na se na nzela morote okokoya na se siko na nzela morote okokoya na se to ebike Weranson ndinga zawana batu ba lobaka bela bimisi pe ba animateur ebele batu bele ba bima pa Weranson mais siko ba animateur nini obozana bango fort oya makasi bo ebike no so ba beti ba cri na bango e ko vanda penda obozana bango ka tozana bango ba Golbert bazana animateur ka so beti cri ko fana bato bina lindende te bato bina lindende ezaka Golbert wana kaka zala katiwana na yoki posa kolia eloko a moi secret kaka bango na babokaki yango est-ce que barobini ça penda par rapport ndenge lobi bakibwise binisa banine binisa est-ce que yango ko beta poto bike bana pe bazana terrain baboka babilo na bakalate to yoka bamiso babeta babilo na bango ba générique to na bango pe bi kasi morote mututu fa bongsa mokongoti bato musu ba kozoba Paul tout comme makambo eza mabe to yeli bango sustende to pesa bango sentiment to na bango na ba système pour lelo komeka okilelo mais bato bosana ki calendrier sala kilelo so ba comprendre so ba image ba générique lo ba kibwisa mpipa bato ba ba générique lo ba la kelele eloko so to bengi morote donc faut bongsa mokongona Paul pour ba ko kwena nenga fo bukani lipika donc bato ba s'attendre pena que non tout le roi de la forêt azo panza teke azo panza teke Adrisha sénateur yebisa biso nanu cri o eza phare o pena eza phare oyo koningisa na kati ya morote eza crime te ba oyinanga e baza rebele ba oyinanga de bango to bala ba cri to pesa bango chance to la cri
naza na basir na bango tu tozala baroi Sabo tozala ba Golbert tozala ba Jamaïque bon sikoso na bika kende si ede tezala mso cri ya Jamaïque ne muteko simbo moi teke so na lobby Golbert osepela na ngati OK roi Sabo ba do ba énergie no so na pesa na adri chauta neka cri ka ya nani ya Golbert to ya nani ya Jamaïque donc tous les arabes bango nyonso ba pesa biso ba musalo bango ba bombeli biso donc yo pe noza sir na bango te naza sir na bango biso sir na biso za le roi de la forêt donc bino so boye o pesi ba crier ce ko ya biso ko moni cri o faut que nango bena cra yo kuna façon so cri donc biso doza biso générique yemo wera sala ba ba ka ba cri ba classer yo boire à côté bo yo zong sabo biso je wata générique ba ko ma wera son OK bino boya na ba cri na biso so do pesa bino ndenge générique vous OK merci vraiment o pesa bango cri ndenge za la même maison mère ndenge za wana lelo ezokende bambilinga mike ezoya ezaka dia nini biso wenge biso ezaka bon biso toa wenge on a traité au moins que non bato basokola même makambo ezoke malembe biso tokenda wenge ona wenge on a traité non biso fo guerre ezalaka biso fo babomanaka owera za génération par génération ozo comprendre donc il faut baguerre en esala marapo tango ye au senti que non abundi na zude à travers fona ki ne mususu soya biso toza bongo le travail mususu soya comment ki aba voyage salamaki ba concert ebeta maki libanda tout le monde mona dernièrement concert o asuke beta maki zalaki ya village nini mboka Idiofa ndule beta maki na Idiofa kuna mais est-ce que par rapport à Idiofa pe ebimisi mo ba milinga belé moko beba na kopota na ezali qu'est-ce qui se passe entre Sarah na Odile Manzaka CPI Mboka si on a comprendre le problème en tête le lopo ngana bi ke Sarah betaka solo Odile lobela ne wera on a ce problème ni bazo welela Sarah solo so za posa obeba na ke luka makaba abi bana makaba ba sala musala moko yena Odile ba wela ni atika ba fana tama mkomo Odile matina po de ba pese guitare ko sala matia ta yeso yi Odile obeta so guitare te ozo comprendre ata même na yena nani na Gino Baza ko simba te po Gino Baza betaka baza luka ne mutu na ya solo ko na betaka solo ba mbale na chef ne makaba ba beba na c'est tout on dirait ko yoko ko loba boye ningo zo loba boye par rapport à langage on dirait aux parti priming ya Odile Manzaka pour peut-être ya za mo lobeli yo pe mo lobeli yango monique na défendre biso na biso ba lobeli na défendre nanu leki na nga za mo lobeli biso za na FC7 biso za na FCC donc des ana donc biso za qui clique na biso FCC mais comme ezobe ba makasi makama ndenge zokende ko matina ba niveau ya ba l'état pona nini et c'est peli sanga telo parce que ba isenga yango wana pourtant to sa makambo eza biso ata bobeba ndenge nyonso kolo na biso za le roi de la forêt ata zate faut que la patience ozela très bien pourtant on même muninga na kasho bomier déjà pourtant on sala on dit bongo lobe zanga ni po bimango pa osala ngopa na ngai donc tant on même muninga na kasho bomier eloko c'est peli sanga te vraiment na makambo eza yango yebika mboka la biso so to bata TV batu musu a profiter pe na sara na posa atricha na za bo profiter bola lisena kuna pas on so c'est ce que biso so to zara ba colonel Kiki Raman Kota Sata provoque Jésus les a difficiles so na bomi na ngate na violeté non là na cachoté parce que ya kande zalaki nini koko matima kambe ko matina niveau wana par rapport à musubaza basi to par rapport ndenge ka wera son na largaki que non Odile Manzaka yo touro yo penda fo ko ta state o mata state musu pona ba privilège ya zo zwa aza cajolé par rapport na ye to ndeni po Odile Manzaka ko fondo Odile buki liboko oh là abuke misat mo abeta guitare azate ninga kinda na nini na kinda na bande na liboko que c'est ba bundaki so ndenge nini ngape na zala na ngati ezaki be forme ya morote kaka yango ya morote kaka Odile so pe ngami ka morote ngo na ko comprendre que felicis poto bona ke Odile Manzaka auto sale loko moko alati ba kimono ba nini ga meke morote li sape déclassé ya meke ma ontina nini mais baza famille faut kata makambo wana ezaki toko tata la biso la mso funda naka bafundaka bato neti bazofinga bato neti maniki afingaka ne bato yango bamemie na cachette siko Odile aloba ne vérité depuis yo na kati orchestre omemi na cachette esani siko koyoka ndenge bamakambo wana ndenge ekomaki bongo bango mibale ndenge bapotani bongo kotala ndenge makambo yango ndenge dimension ekendeli sikoyo boki koloba na Sarah nini bokoyebisa Sarah nini po Sarah ndenge aza wana ndenge azomemela makambo yango po makambo yango nanu mpe esili mpenza te ndenge azomemela makambo yango bokoloba nini po ye asalaka mosala asalaka aza na rôle oyo ajouaka na kati ya orchestre mais abi Odile Manzaka na rôle oyo ajouaka pena ye makasi te koleka ye bino bokoloba nini ngai eloko ngana loba ba respecter nde le roi de la forêt po wana yazosala eza farta de respect to biso loba na portugais azo farta directement prise po biloko atanga ezobima ezosalir kombo aprise pourtant ezaki soki ezaki makambo wana ezaki po kana bingo makambo wana esalamaka va prise akeni asola na prise mais ntango moto avoyage
faut zelaye au ka suite ni no presa koloba mais on a simaya ya muto a cadre bino nyonso au sali nini ya ko bangi président au peseki de rapport muta en plein voyage à voyager qui parce que faut zela soka zongi soki a koloba nini mais ce que yo muta yete manamoko o réagir makamsu na sima moi était ko manquer les rois de la forêt respect les hommes manquent respect mais manquer les rois de la forêt respect na yebi que le roi makamde comment na l'état bongo c'est que na mato ya les rois de la forêt ezanga ko komate et comment déjà parce que tant les rois de la forêt ayoka ki on a évité réaction na siko da éviter ce présent yoka to yoka te ponga na to solide makambo ala te OK donc soka yoka ki dato ba solide pour le moment mba oyeba ke soki wenge koto 12 ezara likambu ya black te 12 we to uta olanda ko tu vidéo mo boy les rois de la forêt na mama si déjà ma pata na kati ya mutuka ma si déjà bibeta ngona ba 12 habité 12 échangea mais comment ba 24 comment ba 36 ba 30 donc wenge déjà matisi ba niveau ya ba 12 donc siko tango yoki on sait que 12 eza autorisé ou quoi. Non, wanezo dépendre de papa na fan sabana. OK. Fan sabango ko tali sabango ningeni ko tambola na famille. OK. Ce fait c'est ko punir moko faut punir nan. Pour côté erreur ezali faut punir ya po montabandela so erreur lobité. Donc c'est ça. Mais on dirait mara super comment on a maison mère ya musu vemo patika ngo kende no bongo eningisaka nanu makambo. Bon nyo César Rolanda. Papa faut zamter monene. Ezaka so moko botolile kineli mukoko la lipa yo papa yo beta non. L'homme se porte là bazabana basakana. Bazabana basakana. Donc lobili kambo bazabana basakana. Ezongi singa mamoko kotala makambo oyo ekomaki na idiofa. Makamba ba titre. Lobi kuna ba mikoleleki toyokaka héritier Watanabe dernier fils ya Wenge. Epesaka ampleur, epesaka makambo. Toyoka na idiofa boye. Mukento ngapenda donc la coste muko ntondolo premier fils. Dossier premier fils yé maman aleki bandi ko lobela yango. Abandi ko pesela yango, abandi ko salela yango makambo. Dernier premier fils. Et comme makambo wana eza idéologie ni ya Weranson na komi ko yana. Après ça na idéologie na sika. Azo pesaka ba premier fils. Parce que tout le monde a sikoyo. Kala so to taper ceux qui ya touré aux amoisi. Tout repese aux adotes. Zo mona ka zo bima. C'est que voilà ce comme ko dépendre na yemo président na biso. Monte que ça désordre. Des ala ngo désordre était. Azo pesa bana ka courage. Moi tu que désordre. Moi tu que la costa là qui moi le grand premier fils est là mousse sous et ça a bénéfice à Werat pour la costa ndo la soute il dit fallait le la premier fils et pesi sous ba to mo luka des micro nenge nini ya ko lo ba boy na boy on bien mais oui la costa va do loger soute oh ya solo wana on est sur vérité mais le ko la micro la mousse ben on envoie malamu qui mutu to comme ka lo envoie ma seule émission Alex Miel de son Alex non ba miel de son pe bango pende bazana ba miel de son ba Jani ba tout presque belé ba uta na maison mère ba sepela ki na ngote ba que non il y a sa première fiste il y a za muto ba ko tchaye place wana te mais il y a mo razo c'est lango fierté obete lango tout le monde que boire en son dans linga créer mo ba désordre mo na makambo wana mais siko premier fils sango pe nazo comprendre te le roi de la forêt ngana ngalo baka l'aîné mais l'aîné c'est déjà premier fils bon siko yo il y a le biboy l'aîné de la famille mazana bana oyo ya utana bango libanda ayaka na bango ba faire rigola bazana donc bazaki déjà vous comprendre donc l'aime sous na ndenge ya maison mère bato bayaka déjà sénateur c'est que l'aime sous l'aime sous pas cause liboso ozo ignorer kaka les premiers fils ya muketo ngato ndenge non nazo ignorer te nazo bagande bato ba ke président sala ngona ndenga des autres mais yona muketo ngape mo ba attendre space ala ya moi ça va penda non yaza mutu nanga malgré tout ye akoma na eko kokenanga so pe ndenge nini mais yaza mutu nanga akeno ndenge nini tena so vérité yaza mutu nanga omoni na bato yo nga na contribuer na makambo na bango na ba orchestre OK so teng ba komba la coste bana kati OK vous comprenez la coste bana kati la coste soit fandi aba bena rete adrisha a mutu malamu te adrisha za mutu malamu vous comprenez pour biso to kota bituma mso ba la coste ezaki makambo ne kutu ezalaki kutu ke non ba problème ye mo wuti nango dans les vides ibome oluka pe mutazo nango solution biso ba adrisha do salango OK vous comprenez neti problème nini oyo les solutions peut-être soka za mutu a reconnaître kondima oti lelo makambo ezebele ayebi ke nenga zana tanga zo problème na Luanda tangu bazalaki na nani ba bebala Alex Mundani eza nga mutu na sala ke na kutantsena lumba ka po basala ba problème makambo so ezaki ne komela batu mindondo po e bo mamoto ezaki ngai po lumba ka eba la coste te lumba ka eba ki était donc atikala pe ko eba la coste te nga moko kutune na sala effort mais c'est mon le la coste première fils po ayeba la coste nga po ayeba la coste nga drisha na mema lumba ka na sombisa essayer c'est par la solution OK to tala on a kata mutu ke za to ke na ndako OK
Quoi, c'est rare, on a express dans LNG, lui m'a déjà un chef d'Abectel. Abi na ngatu changa mona ke kotu na musala, yaka o ke tika na ke pena na ticket de son BCD. OK. To chia bandi kotala, tali clip à chagrin, comme la nga hata mokanda, ata so clip wana bi. Ah, az élégant, hein, mara bien. Ah, c'est bon. Pour m'aider, tu vas aider. Donc, mon ami, quand tu es salamati, la quoi c'est pas y a solide ma circulation mtambo. Grâce à lui, m'a produire album wana mobimba. OK. Ata ba boranga album wana te circulation mtambo wana mais grâce à mutu nanga na pesa la costa produire album wana zoka. Mais ce que moi tout le baga que non monde il y a musique ils en ont une gratitude makasi. Za bana ngo, sikondele comme ça. Moi na to tchama place. Na ba guerre on a bundi na makambo ba tutu ba bungela le roi de la forêt. So tali dans une émission mon côté so na cause atteindre 3 millions d'émissions motu mona émission ngana tanga komba la coste mais peut-être musuya kanise ana émission oyo mona ke yo salela epé ya musuya ngana ko bosana te ngana bosana kate le kuta obono banga pone na banga ngana takala coste na banga te osangani no banga te non ba bena non émission na azaka bien te na presse on ataka kai. OK. Mais ceux qui na oloba ke na yebi yango te na sala ngote na banga yete. Mais reconnaissance on a akozongisela on pe. Ya kozongisela ngote ya yebi. C'est que yo pe. La coste na zana yebi kadrisha mutu. Tala na eloko moko na sala na zele na mutai manzembu. To yokana komba vraiment mutu azopesa $10,000 mais aloba azopesa nga $7,000 na otikela yo. Petit na odilo yebi makambo na oloba. OK. Ngana bete do kopa mutu yebi to yebi nzembu $10,000. Adrisha après ça $7,000 mais yo longola $100. Ngana eloko pa $10,000 ma bala longola $100. Vous comprenez? Parce que l'homme si to ko bango te daza mutu nga na travailler na zana souci na makasi. Na ke na pas ba ça na ba polo na ba tie ba bâche de la kisi. Boya to sala la coste de ko ngana ndo sala ngo. Vous comprenez? Maza mutu nga malgré tout ya komane ko kenanga na ndenge gabeta so Adrisha wana donc to zama bien tena presse Adrisha ne ko démarrer ngana yebi ata mukolote mais nous sera même pour ngo bebi sa réputation ngana éviter. Donc c'est ça. Danger. Mais place où on a ba pesi yo monongo pesa na normal a mérité. Non, soné. Ah soné donc. Kozongo zozongo olo bango na ozo souffler. Ah soné. O souffler. Bon ngapenda na kobo ya totori na mwana suka bo betela ngo maboko encouragement. Ya mérité ngo. Pardon? Ya mérité. C'est que ya mérité te. Te ye na ndenge yo zolobela na ndenge yo zobela ke no anet zo sepelate ozo comprendre pour ça na lobi pe lelo ga la coste nem tazana ngo o ma kuna pe ton batu musuba yo ga omoni ozo comprendre tozo linga suma kambwana te tozo linga suma kambwana te nyo seza ba dose amoro te kaka to tchana amoro te na no po to mona makambango to biso to linga to pesa batu ezo rater batu ba ko mona moko linga na kaka premier fils, dernier fils, toujours bien moro. Premier fils, c'est comment on peut s'appeler tout succès, qui premier fils, deuxième fils, qui moi et comme il y a c'est comment que dans guerre, tout le monde attend qu'il y a dernier fils et puis c'est ma qui. Nazo comprendre peut-être ce qui dernier fils n'est qui premier fils sont battus. Quand on tombe avec héritier dernier fils, na mon ba golo ba s'appeler guité. Mais premier fils est sous la coste, na mon sous celle sous bien té, c'est quoi yo? Tout bando pe ça ba combo on ngini. OK. Troisième fils peut toi na posa na ce pe Serge Mabiel. Troisième fils, quatrième fils, donc c'est ça. Merci vraiment, nous sommes là avec sénateur Adrisha, donc Adrisha sénateur, Babi Molobeli vraiment Babi na Luanda wana mobimba, yende mutu vraiment penda atokisaka nzungu donc Molobeli vraiment ya maison mère. Adrisha sénateur, to soufflement muke, to kitama muke, marama musique en ndenge comme okende. Tozomona ba musicien awa. L'un des musiciens, des grands musiciens, a liste pende bimi. A big biso batu o to lobelaka na TV batu basala ake musicien a joué pifo musicien a mata makambo. Mais to moni mo interdiction ya ba kombo ya ba quelques chroniqueurs journalistes ba lobelaka lisusu kombo ya ba lobelaka kombo na été ba betaka li solo na été. Na si roza muto landaka media o landaka makambo nyonso omonaki yango. Tango moni makambo ya bongo koyoka yango vraiment. Et ça là qui on ndenge nini omona ki on ndenge ngana za contre ngo bakotanga kombono batanga te poine batanga ngo ngana contre ngo po so total bien na bato bana kata liste na yo banda ko tina bango nanu ba finga bato so zi mwana na ok na banda ko finga bato ko manki bato ba respect grâce na yo batanga communauté poine lelo ne batanga communauté OK bana ozina nyo ozi denile sio so boya ozoboya tanga komono lelo bango banda ko pesa ba prophétie ba boya bato boya yo nde danger boya na bo lelo za ke bango te
bakotanga kombo na yo bango nde mbaba ni nga so ezaka nga nazaka na yo banda kotinda nga so komi lelo bisinga kotanga kombo te na kotanga bango babanga na ebisa vérité po anini kobanda likambo moni siko makambo komi kobeba na suko komi koluka te bato wana bana liste eza bato ya zai na bango tala omoni nga nde naza boye nana bajournaliste ebele lelo monaka nga tobetino émission lelo avançons oui nayebi ke kala te na kozonga tobeta no deuxième émission nga nana bato bena betana mwa bémission ekanga vi wana apesa bato na mbongo bayambanga lisusu te sikolo baboye omoni Mathieu Bonche ayambanga te azwa lar bayisa yo sho koyamba triche liboso ndako na kotyama makolo te donc corruption na corruption ezokota ozo comprendre mais lobo koya koloba suna bato na kotyeba akomona na liste batanga akomona yo te tandis na mito baza bato na yo bango basa makambo na yo nga aza bato ebele na losa mwa émission lo bayambanga te nga na commando breveté ba chaîne na bango bakolo chaîne balukanga ke mutu wana nde bayebi teke bajournaliste yango bakoma kolia mbongo ya vie wana po bayambaka su bato te ozo comprendre boya bato atanga bakotanga kombo na ye nde tinga kutu soki kutu kombo ezali na liste na mwa mpe lobi na sele émission na tangi kombo comme c'est l'émission non c'est émission na tangi mpe akomona habité ya vie opekisa atanga kombo nde tandis que so yo mutu ande otindaka biso tofingaka bato bo lelo po toza su na yo to bananga kibona bango kotongo mpe mopanzi bauta kokangisa manike akute kouta prison bato miso bajournaliste bakoma obanga na bango ti bakotanga te bamona déjà ke non manike pauti mosusu azwaki problème makasi bon biso mpe loko baevite totanga na biso te totanga na bango te manike wana kaka po ye pazaneka lokwa mutu moko ndie baotindika na mopepe ndeti asalaki ni ye makambo wana yafingi mutu te ye bazotongana na semeki na ye bazoloba makambo na bango na bavo na banini bamessage vocal message vocal nde bimi ozo comprendre wana eza teke mutu aleki oyo mutu aleki nde tinga bona aloba boye so nde olobi na mutu balukisi yo bakangisi yo mais amanika afingi ye mutu te bazofingana ye na tata mwasi na ye ya lesbienne tata mwasi abana ya lesbienne bazofingana nde bando fingana wana babimisana ya uzua bimisa message vocal mais message vocal wana soki pesa ki bazaki bien ligue bimate donc wana moni loko bakangila ite donc ba trouble ka bango to beta lisolo wana mama e rappeler ngai pona affaire ya bakoko na moni wera nsona koma na onera kolobela makamba bakoko mais on dirait pe bakoko bakoma osala moi ko déshonorer mo makambo oui tant to loba makambo boyeto boule mama makambo bakoko po to moni wera nsona le président koma fier na bakoko na e comment fier na bana na e po bazo bimisele bakoko mais lelo to moni pe bakoko bakomi ko déshonorer po to total récemment awa émission ya Tony Coco o ayambaki deux orchestres différents il y a Fali Poupa ayambaki orchestre ya Héritier Watanabe ba musicien bayaki wana ko représenter ba orchestre na bango mais to moni ba makambo eleki wana na ebité par rapport na yo analyse au salaki au jijango non ndenge nini mais biso bakoko bayaka naturel biso akoko baya naturel les airs koluka te ozo comprendre et puis il faut sentir tangu la team ezoyemba na orchestre nini orchestre mtezaka na kombo te ozo comprendre tangu bazo yemba orchestre na kombo te kuna bazaka nini kuna orchestre za victime kuna orchestre carrière solo kuna za nini ozo comprendre donc sentir que wenge ezoyemba OK mwana wana nani oyo afingaka bato na lekaka na porte-parole orchestre wana azara chanteur tu as porte-parole ayemba ne mabe bongo ni ya sabonga tanga na osala ngo te olobi na bisa yo et puis na bino ba misa studio et puis mtu kenda poto muno kauka bongo ndenge ni kauka we batande batambo pomade na mikete ba chaka taboye olobi obi kana regretter makasi sénateur ko bloka bongo so okutanaki ndeti na café room to na Jenny na si bonga bo leka libumu place wana bo sambela pena journée wana ba pena ke non nzamba za bolingo simoka nga boma bino bongo vraiment bino mikolo bongo et puis boleki tala nde bokimi na plateau bobimi pena ya mbangu ya kokima boyoki sonia da kuna bongo bimana babimaki na bongo par rapport ba moneke émission na super mbangu yango je nango pe mwa bunda koyembaka ye moko po amona penaka no bino yesi ko babe na pe ba misanga zozwaka oyo wana zaki mona noko na bino wana banda kotamona na mama leki na bino do azosa donka bongo do azana ba chanteur te et bon ba ya tester tout le monde d'accord ba sesa misete bango ba ndoka babike no biso na uti poto na lati bilamba nini Tony Coco pa bi to eli makama koyemba makama bilamba ka kenda na musala cha donc obika meli pepe ma amwe benaka yembi keselenga mama na pasi kotala mutachaka munoko faux chanteur
Oh, so bachatanga na ko bomé na ko yemba na yemba. Olobi? So bachatanga na ko bomé na ko yemba mona na. Jeune na phase sous temps ça la recrutement. Ba misa bon on tu na msusu un ça koli mulai wana fa ko tika ba na poto loko ba misa ba belé. Olobi? Jeune mo bazali na wana suke belé bo combien les années? Yum to solo ba. Ba kuma bana basi o so inata. Olobi? On se comprend. Donc batu ba yem ba beti bino na misa moko. Misa Nathan comment nateza comment mutu mo mobali. Tu wa mi baba simba za non. Nathan moi aussi. Ba beti bino et pas smoke na zana l'art jour na na bengo to kutana tapo ata quelque part. Na meliso ta ba bière pour makambo sala ki mutamuno. De kutani bena vraie journée quand mutu achaka munoko. Quand mutu achaka munoko wana. Yé ne pe jour na yé. Pour ça que batu musu nga le kana te va ba biki po za ki ngai te bona bo ekutani yo mo ka nias. Ah ça nini. Donc kuna vraiment na mo pele na mo na pele makamuna na ebisanga J3 bana nga abinanga ko yemba ya pasi et puis sous étant to répéter na tonia donc après 2 heures du taka bokata podu ma de so ebolier boye misu mo bokata mfumbo na fufu bolier habitala net comment bagarre mais na ya maison mère na yemba de 8h na olia 19h au santé bana mi 600 nzale katani na nzoto bana ba travailler raté. Ça sera tant au travail na bango pena orchestre wana. Mais non, c'est ça. On pesa na ngope par rapport et loro moto to lo bakeno et tinda pete po to yoka kuna papa lo baki ke no ba bimisele ba koko. Et msu pete ko tala ke no ba travail ndenge ke bongo do yeti nga pete ke to bimisa ba koko. Peut-être yango te. Wa ba koko. Kuna ba koko simba te. Kuna na orchestre wana yemo wana nu mutaza koko na bango mukolo. Yemo wana ndaza na botate. Pardon? Il y a la musique à botité, il y a la musique à botité. Mais c'est presque le sur la orchestre sabat. Donc il y a mon on est à Zawana. À botaner la musique était donc on luka koko poane. Les seuls koko ya ko luka zaka koko moi za abandonné aux autres patons na Congo zaka prince babia. Koko abandonné zana wana. Yebe na mu baboyeko. Mais prince babia za koko abandonné. Mais total la pe manika lo bagi ke no ye prince babia batanga communauté ba côté sur na makambu. Les ya kombo ya batanga komona. Abe ba côté na makambu te. A lingi li futé na koko ya batanga komona. Ba kotanga yango. Koko na o ya za koko yeko to koko pena donc véritable po pena za pena ya mwana no ya wuti pena na orchestre de ye babia ndonga shokoro. Masana biso akufa na miso na biso mtozoe to bimisa ti ebembe ekutu. On a loi. Vous comprenez? Ouais. OK. Miso tango makamnyo sonné le kabonga faire ba koko skoko to na bino na kana bino maison mère. Botala ke ba mission du jour au jour ba koko ba obima to moni ba bina filé ba Patrick Beckham to mona ba donc ba koko bazo bima du jour au jour et ça. Makila ya we réseau ganga. Bato musu bazawana donc bazaka pona ko détruire bana na bango na ba koko na bango. On mena ebisa hot. Yo quand tu orchestre mususu net ba grand chanteur ba uta kona ba gypson ba yo kana rateti lelo esa nga passit mi se makasa emba kitoko bon mi se bele ba banga ka gypson na emba monga bana basi nazana succès te musa beti ba nzembo kitoko ma pena clip ndiema ya miso yetanga me wapi yango o maka esukeli ka wana na internet ebeta ka boye moko combien de nzembo gypson c'est combien de clips là nazana zo tapoter ya glaza moko ka bazwa ti wa zo mo chance il pas autant d'orchestre bandel ya uta kuna ta ya leka kandi kuna koleka aleka kuna ya leka koleka baka zana orchestre na bonga bandel leka ndi koleka mais ye mutazalaka kuna kasa leka kati ya botite ya zana mono abotite batoto ko baka botile msusu o bazana bango bazo produire na bango eloko te zana bango ba gypson ba soleil soleil azomba banzembo na kitoko azo chape poudre bien na poto mais poka kanzembo esimba. Merci vraiment, merci. Nous t'en déjà à la fin. Donc, tu comme la biso vraiment na souka ya émission na biso. Merci na batunyo so o bolanda ki biso. Tozala ki bongo na adresse sénateur, balabi adresse sénateur Molobeli. Ya maison mère na kati ya Angola kuna adresse to comme na biso na souka père. Moi message na yo par rapport à batu o balandi biso. Tozala wana un exemple TV bat balandi biso. Okolo bana bango nini et puis ceux qui contactent les alliés kopé sa bango pe ba dédicace na yo okopé sa mbala moko maloba epa na yo caméra yango de lo asuka to baka ba mise boye kola koyemba po biso a mise tout bimisa na bonga musique maison mère bozo mona nde ba yemba ka danger et puis bana na bango bazo bota bazo yemba danger donc boye ko sa mise na ko yemba za teke ko wela ko tina bango mbangu na te va finga ka batu meso ba PC miko bana mukoni nzemba bongo mama na ko nia sa bongo na kongo utela wapi. Bon ça m'a bien bon ba péché abino donc mbote na batutu balinga adresse sénateur donc pour na numéro na minute yo de l'ozong la numéro so na zongi Luanda po
bayibenga ba téléphone biloko nyonso tout donc nazali so ata na numéro na osela na Congo na mutu te le numéro ka yangola so na zongine na okendo kochango na mbote na batutu balingaka toucha sénateur Nikokai formateur de boss et fondation Nikokai formateur de boss pour ekanyi makambo tout do bambote na yo na moni bongo Pamams hôtel Julisme na kata Luanda Pamams hôtel Julisme donc le seul hôtel au biso to za la l'aise kuna ya za bongo na chucha lumière petit na biso bambote na yo et puis na moni bongo Arnaud Lokata Aigle yemokona agence Néa voyage locata service donc bambote Dorcas die redoublé donc Céline Kasongo Chibwa Diele Macharan Nzambe ya Naomi Chilengi Diele Macharan Nzambe le seul déclarant wa sala ba œuvre bato bazomona bazondima Diele Macharan Nzambe donc Elodie la donna Elodie la brésilienne donc babiye akenara Brésil a sombika lipa yo liango na Luanda donc motema ya koko se bambote na yo Chiko Kibeti maman Hortense Manette azala bongo na mère na biso madokusu mutapesa biso ba chaînette ba manette et ba gourmet to la taka Freddy Okito yakanga kikolo ti kozonga na biso na kuka na maboko na ekwa do bambote na batutu balinga richa sénateur colonel Kiki Raman Kota Sata provoque Jésus donc babi mutabiente Odile Manzaka CP ya mboka profito pesa la mbote na dadi Eskazali et puis Élisée Bokota. Merci vraiment Élisée Bokota, Odile Manzaka, donc merci Nabino, Balobi Balobeli, ya Wenge Musica, Maison Mère. Comme on le dit toujours, ce qui commence bien finit toujours bien. Merci à tout le monde qui nous ont regardé, Bozalaki Bele Kolandabiso, vraiment Nakati ya chaîne Moko Exemple TV, Balobi Exemple TV, une chaîne exemplaire. Merci à Cordon Barezi, Bazabaza ya Barezi, donc Babi, messieurs les journalistes, merci Nayo, merci à Deo Maf, Nasima ya Machine, merci vraiment et merci encore à celle que j'appelle maman de maman, donc la patronne de la patronne, donc Mama Kofi Satou, donc Babi Mama Kofi Satou, vraiment la patronne, merci Nayo et merci encore quand je dis comme ça je vois directement Mayuma Mena Mayuma, merci à vous donc Bayaya Nanga privé Bayaya Nanga Yakati Babi famille Libota et Kokufaka jamais, merci Nabino et quand je dis comme ça directement je vois une très belle place Babi place Moko ya Kitoko le panaché Nakati Yakasavubu na Avenue Sport Babi Avenue Sport au côté tout près Kaka ya commune il y a maison communale donc le panaché balobi une seule place idéale place ya kolia ya komé la place moko ya kitoko vandi repos kitoko donc eza place moko ya bien place à obunga te pembeni ya maison communale merci na mama Kofi Satou merci vraiment na mena Mayuma donc on a le panaché chez Mayou donc oyewana okolia okomela et merci encore na mama Zoé Kumba ya ba Zoé donc na kati ya Paris wana ya papa Brice Kumba merci na yo. Merci encore à mon vieux, donc Babi Nzamba Mituka, Yasimbi Mituko, Lingoso Mamutuka, ya bien, Lukaye Okozoa, vraiment résultat, bien, José Diabanza, Babi José Diabanza, Babi mon mobile moro simple, et puis Kimia, donc yé Okosalane à faire bien au semi et l'orono, ya bien, Atamutu Keza Libanda, Ekoya, Ekoko Makitoko, Ozana Maboko ya Kitoko, José Diabanza, et merci encore na bande Kodnyo Sobaza Libanda, na Monibino na Sepeli Makasi, merci na Oyo na Bengaka, c'est lui que j'appelle, donc mon proche, hein, donc mon proche vraiment donc merci Nayo na moni bongo Orsia Kanza na moni bongo Marcelo Kanza donc merci na bino wana bana ngai donc na moni encore merci na Arnaud Babi Arnaud moi na ya mama Aisha Kanza aza awana kine merci Nayo bambote ebele merci encore na Kolonzambe pozo pesa biso pema quant à moi je dis on se retrouve à la prochaine dans une même chaîne Exemple TV check c'est pas pareil. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectives.
avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nada, agence et transfert dans Nzela. Ce n'est pas possible. Nada. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Omoni makamba batanzela, botuki la batanzela, mais makamba transfert ya mbongo. Totuki lango FBT. Misalane Kazinjo. Soko che. Bazui. Soki pa kuna bache. Tozui. Baswa kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou bolinga nada, encore comme il y a 100 périques, il faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner à la chaîne YouTube. Exemple TV qui toque. Rien à dire. Yaya, un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voit un exemplaire, on va s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la Nzela. Exemple TV qui toque. Rien à dire.